Olobi papa. Naza live. Shalom Tabanda Kusika Tuzwami, Nzambe na biso apambola biso, Nzamba bolingo, Nzamba nguya, Nzamba pikamwa, Nzamba puissance, apambola biso, akumama na ye, anetola na ye, azwa nkembo, azwa masanjoli, na pokwa na lelo po na bolingo na ye, po na bolamu na ye na vi na biso, po na nyonso tu ye azosala. Nzambe apambola ndeko moko aza na ligne, Nzamba pambola ndeko moko azolanda biso, Nzamba sala biso bolamu parce que aza Nzambe moko ta kokali na ye, moko ta salaka lolenge ya salaka, aza le même hier, aujourd'hui et éternellement. Atobeteli Nzambe wana maboko po aza Nzambe, aza elonga, aza bikamwa, aza solution, lokola ya zalite akotika la kozala te. Il est l'unique à son genre, le Dieu réel, le Dieu puissant, le Dieu sans fin, le maître de nos vies. Yango to pambole kapota za Nzambe malamu. Shalom na ndeko nyonso akutami azolanda biso. Shalom na libota na Nzambe. Shalom na bana ya Resurrection Power Ministries. Nzambe apambola biso esika tozali, apambola moko na biso, apambola papa na biso Bernard esika azali, Pasteur Gershom. Nzambe apambola yo, Nzambe asala yo bolamu, Nzambe wana akakumama asanjolama, azwa nkembo po taza Nzambe. Moko taza lokola ye, moko ta kokani na ye, moko te asalaka lolenge yo ye asalaka. Aza Nzambe bomoi, aza Nzambe bikamwa, aza Nzambe lelonga, aza Nzambe na makoki nyonso. Yango tozo kumisa ye, tozo sanjola ye, tozo netola ye po taza Nzambe. Na pesi shalom na bana nyonso ya Resurrection. Na moni mama mete na ligne, mama mete shalom, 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 Nzambe apambola yo. Ma soeur m'a dit keka shalom, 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 Nzambe alikolo na se, asalo bolamu. Na moni diakonesse Fifi shalom, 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 Nzambe apambola yo mama diakonesse. Nzambe azwa lokumu akumama pona pokwa lelo na kobosa na te kopambola papa langa Gershom notre patriarche esika azali. Nzambe asalela ye bolamu, Nzambe apambola ye, Nzambe atika ye te, Nzambe abundele bitumba ya butu pe ya moi. Nga naza sœur Rite ya Resurrection Power Ministry, nazaka moko na bino oboyebi ya leki ndeko mwana na ye awa kokabola su maloba na Nzambe bomo meseno na kati ya plateforme o ndenge toyaka kokabola maloba Nzambe mikolo nyonso tu. Nzamba likolo akumama, Nzamba nkembo asanjolama. To recommander moment oyo na maboko na Nzambe. Père éternel, Père de gloire, papa na commission na sanjolio. Na eko élever sainteté na yo, na élever grandeur na yo po Nzambe lokola yo azalite. Ozali ko na nyonso okumama, olekili ko na nyonso osanjolama. Liboso na yo Nzamba azate na sima na wako tika la kozala te. Tu es l'unique à ton genre, tika kombo le kumisama. Tika kombo na esanjolama, tika kombo na ekumisama na pokwa na lelo. Yawe saelanga lokola canal, lokola vase de vide. Oye koloba mamokonzi, ezala oye utie pai na yo. Yawe plan nyonso ya moyini. Kati na life oyo to baby stango na kombo na Yesu Masia. Flash nyonso enflammé de la part de l'ennemi. Na zongi sango retour à l'expéditeur na kombo na Yesu Masia. Du début à la fin, ya life oyo na tikango na maboko na yo. Mokonzi bobele yo tombwama. Makila be bomba biso, e bomba Régie, e bomba papa Gérard esika zali. Perturbation moko te koute na biso. Yo protéger biso pour te koloba maloba na yo. Car ta parole dit, c'est poussé par ton esprit que les hommes ont parlé de ta part. Yawe na kita, na limwa, na sila, na bunga, na monana te, yonde na bonzambe na yo, o monana, yonde na bonzambe na yo, o tombwama, yonde na bonzambe na yo, o zwankembo, poza lelo, lobi, libela na libela, Nzamba bomoi, Nzamba bikamwa, Nzamba puissance, Nzambe longa, kumama, zwa lokumu, zwa masanjoli, na kombo na Yesu Masia. Mais bien aimé, to Yesu su koloba kaka la makamna biso to bandaki koloba.
to bandaki na bandaki dimanche na thème o nzamba cheki na kati na biso le déconfinement spirituel comme pe to koloba déconfinement physique po to kangama kipe na nzoto to lobela ki makambo ebele to lobela ki makambo ebele to koki su koloba ngo awa te mais nzamba sala ki biso bolamu na ye tozo pusana malembe lelo to okende ko clôturer thème na biso to bandaki premier jour sous thème na biso ezalaki être un bon disciple ne te lobela ki dimanche mercredi to kolobela amour to lobi ki okoki kozala jamais un bon disciple soki ozana bolingo te parce que toyaki koloba ke mokili lelo etondi ba déception mokili lelo etondi makambo ya mabe mokili lelo etondi trahison mokili lelo ezotambwa na manque d'amour soki kaka ozangi bolingo na bien emo osala ngo te po mutu mosusu nzamba kotinda yo sauver a mutu moko asa blessa yo a mutu moko atrahisa yo a mutu moko asala olika moko quelconque mais nzamba lobi tolinga binemi na biso Bible eloba to pambola même ba oba osala biso mabe to pambola bango yango ngana yo lelo à cause de cet amour ndelo peut-être ngape na liboso na bino na ekoloba makambo na zoloba sa yango nakoka ipe kozala te me bien aimé na mérité te naza spécial te koleka mutu moko azotala nga na yebi mingi te ke yo yebi te nga na yebi me bien aimé ezaka ngolu na nzambe ezaka bolingo na nzambe ezaka mawa na nzambe ezaka bolangu na nzambe ozo sala ngana yo likolo na mikolo tika nzamba nkembo akumama nzambo akela likolo na se akumama nzambo asaka biloko emona na kana oyo emona na kate akumama azwa nkembo azwa masanjoli anetola mapota za nzambe moko ta kokani na ye moko ta sala kalokola ye nzamba pambola mama nanga mama bergère nzamba pambola yo nzamba pambola mama ancienne mama Jeanne nzamba pambolo shalom yaya nzamba pambola yo tolobi sambu eza pasi na temps oyo me bien aimé po sunga mutu po totanga ki ngana on Ezekiel tolobaki ke soki mutu oyo nzamba tinda yo sauver ye wana azo salo mabe yo soko tali mabe na ye olandi mabe na ye oko sauver yete alors tant oko sauver yete lelo akufi babi makila na ye eza na mutu na yo babi memo yebi makambo nzambe malamu meta mwa bungi nzela soki yo zongi siete soki nzamba chaki na nzela na ye pokende ko sauver ye balobi makila na ye na mutu na yo na bele mena pokwa lelo na butwa lelo to ebite ba makila batu boni de jeux eza na mitu na biso o nzamba pesa biso to sauver o nzamba pesa biso to salisa lelo peut-être bakufa to négliger bango kwa yiba kiyo to yaki koloba soki fu ya gadara Jésus alandaki ba caprice na ye alinga abikisa ete tolobi soki femme samaritaine Jésus alandaki banga mamangala ni ba réponse ba ndo pesa ye alinga ki abikisa ete tolobaki yana ba âme na ba famille na biso ba blessa biso men bangonde baza ba âme on nzamba tindi biso to sauver eza na ngona faute na yete mais loko eza kati na ye ezolinga te ya bika to tangi na Bible na biso tomoni mwasi ya Python moi so azaki l'esprit de Python tant ba disciple ba bikisi ye pour famille na ye ba sepela balo bandeko na biso abiki oya kufa ki asekwi mais bango ba silika ki po ba mona ki ke bande ko sale la bango ba ye ko longola muto akoma ki marchandise na bango alors muto ba kanga wana yo bundisaka o ngano to tindela ka ba moto tam su nzamba tinda ki o sauver ba kanga pe amna ye amneza na captivité amnezo lela amneza na pitoli amneza na mawa Megnana yo to kangi motema po ani po na likambo asala biso mais bien aimé yango to lobaki ke makila na ye ekozala na mutu na yo lecture na biso ezalaki kuna lecture principale na biso ezalaki na 1 Corinthiens 13 to tanga ki 1 Corinthiens 13 o ezolobela biso sur l'amour concernant amour to tanga ki yango mobimba balobi nzambe na bolingo na ye wala kisa biso bolingo apesa biso ka mwana na ye moko. Lorsque biso tozaki ba pécheur, Christ akufa pona biso. Lorsque biso tozaki no batu mabe, Christ apesa biso bomoi. Alors, ngana yo nzamba bwaka ki biso te.
nzambe mosala ngezalaka en 20 so nzamba ye kati na yo apesi eloko moko yeba ke eloko leza po yo po kendo kabolango na mokili ba permettre yo te na tangi la bible na ngala moni mwasi azaki courbe pendant 18 ans mais mokolo na to mokonzi ye abikisi ye eloko ni bango balobaki ke est-ce que mkola saba babikisaka mutu donc bandimaki na bango mwana na nzambe o Jésus Christ asopelaki makila ayaki mpona kosomba na makila na ye atikala ne captive courbe pendant 18 ans mpona loi lelo loi condamné biso mokili condamné biso yo za mutu masumu okosala nzambe te yo bayebi yo yibaka okosala nzambe te yo bayebi yo mutu kobo okosala nzambe te yo bayebi yo likambo kata likambo sala 30 ans passé lelo batangela kango atikanga na lobalo na pokwa lelo bedeleme e décourager yo te ezongisa yo sima te elembisa yo te batu mutu balobi nzambe na lobi te oazaka na point final na vie na biso oyaka kosukisa makambo zenga mambu eza nde Jésus Christ de Nazareth, le Dieu de gloire, le Dieu puissant, le ressuscité, l'homme de Galilée. Nde ya monelaka yo eza nde mokili monelaka yo te ndenge batu bakanisaka mpona yo eza ndenge akanisaka mpona yo te mokili ko disqualifié yo ekolo beske pas ko sauver batu yango bible lobi Pierre oyo ba baptisteur ba rejetaki yango nde komaki le principal de langue Jésus Christ a comme fondation ya ma vie ya batu mais ba rejetaka ye tala condition abotamela ta bisika mela mais bien les soki ezaki lelo tolobaki ngana yo mutu moko peta ngana ndimaka Yesu azanzabe parce que tolobaki ba religieux lelo ba lakisi biso ke avozala na nzambe il faut za na mbongo epele avoza na nzambe il faut oloba ka langage moko boy avoza na nzambe il faut otanga mingi avoza na nzambe foza na ozala obala avoza na nzambe il faut za la soki ndenge nini avoza na nzambe faut vivre ezala complet mais bien aimé yango te wana eza langage ya ba religieux raison pour laquelle moi sur balinga babikisa na temple azaki courbe ezaki libanda te ezaki na kati ya temple mais baboyaki babikisa ye tokokai kosepela tolo bakende kola biso ayaka ya kobunzama akoka kotelema te aza condamné mwasi wana azalaki condamné meteleme mwasi wana azalaki limité mwasi wana kokai kosala makambo nde bato basalaka te peut-être pas kokai kobala te tant que pas azalaki libala mobala boye à cause d'infirmité 18 ans mais bien aimé mobali muso a supporter te amona mwasi ya courbe pendant 18 ans habité yo oza sous jar nangate yo ovanda sous nangate peut-être libala beba e peut-être bana bakoma ko wanga na ye à cause ya infirmité na ye mais mokonza ye po abikisa ye ba oya ye il fallait ba sepela ba lo ba le auto sepeli le auto pamboli nzambe po lo ndeko na biso abiki mais mibeko e kondana ki moto wana biso pele lo peut-être to condamner ba ninga na biso to lobi ke makambo asalanga na ko limbise te oya loba bino boyebi te nenga imbilianga bino boyebi te ngana ko limbisa ete tikanga leo na loba mais bien aimé soki ngana yo nzamba fubeli biso buku na e ala kisa biso ya limbisa biso ala kisa biso makambo ya salela biso ala kisa biso bakokotelo ya kotela biso to yokela bandeko na biso mawa to ko limbisana na babaki Jésus Christ bato ba crucifié Jésus baboma Jésus bazaki ba païen te ce sont des religieux bato amibeko na beme kolinda tengana yo to kutana parmi ba religieux so to kutana parmi ba religieux to kokota na bokonza nzambe te o tozo vivre na discrimination ozo discriminer mutu oyo ye akokite wakoza pembe na ngata obebisa témoignage nanga oso na komo tambo ni bato bakanisa nga boy oso na komi boy bato bakoloba nanga boy oso menzambe atindi yo sauver ye atindi yo bikisa ye atindi yo sala ye bolamu atindi yo moto wana apika na nzela na yo yango tolobi jour wana chambre haute effusion tango esalamaki nde bazalaki transformé mais bien aimé muto yo lokota na balabala muto yo kozwa no koyani na bonzambe tango okuta na Yesu vine ekotika lolenge moko te
bakutana na ye batika lolenge moko te alokota bato ndenge na ndenge Paul azalaka mobomi mais mokolo asalaka raconte na le roi de rois, le seigneur des seigneurs, l'homme de Galilée, l'homme de 33 ans, le ressuscité, via Paul et tikalaki le même été. Paul a komeli Yesu koleka kutu ba disciple batambolaka na Yesu. Presque kati ya Nouveau Testament Paul mutakomango. Pour ani kwa kutana kina le roi de rois. Paul azalaki mobomi. Paul aboma ba prophète. Asala makambo ndenge na ndenge. Makutana Yesu bile chanja. Ne bien mende ko yo zone négligée na famille na yo, l'église na yo, na kwe ono le kaka, na bisiko le kaka. Oyebi te solo la kutani na Nzambe. Peut-être ko sala plus que onana yo to sali. Babi l'amour. Babi l'amour est pouvoir qu'à multitude de péchés. Même votre sala qui o mabe. Kanisa l'œuvre de la croix. Kanisa l'œuvre salvatrice. Yokela ye mawa. Limbisa ye. Kanisa kulu swa Yesu. Okoyoka ye mawa. Kanisa kulu swa Yesu. Esika sopa kama kila. Pona moto wana pabika. Totanga kina 1 Corinthiens 8 pour la 11 lebi. Ainsi la faible périra par la connaissance. Le frère pour lequel Christ est mort. Babi, ma faible bakokufa. As na connaissance ya zanango peut-être za oya nzambete. Mais babi Christ akufa ki pona ye. Muto peut-être ngana otozo négligé. O ngana otozo boya. O ngana otozo ba muta masumu. Mwasa ndumba, moyibi, boye na boye. Yesu akufa ki pona ye. Tolobe l'amour. Tolobe les déconfinements spirituels. Tant pas déconfiné, bisolo toza déconfiné mes bien-aimés. Parce que ba shop les ongi, tout le monde va transport les ongi, malgré ba osala mona ordre na ba règle na bango malembe. Mais tout le monde a mokili, et ont soit forme, mokili utaki na kao mes bien-aimés. Wane ezalaki premier soin totaki mokili o batu taki tolo batambongo libanda ne mokili kaukaki autant na fenêtre moye zonga la libanda me mutu azalaki te mais bien aimé mukolo wana ekozala plus que oyo Nzamba lingala kisabiso kaka ke via mutu eza maboko na ye ba scientiste bazali soki banani bazali mais nzamba la kisaki biso ke o soki ya sindi mokili moto akoki kokoboto longa na maboko na ye mais à cause de son amour alakaki Noé abia ko détruire sur mokili na déluge te ako détruire sur mokili na moto te yango nzambe wana pe ako détruire sur mokili na pandémie te parce que il est Dieu. Azaraka derrière malobana pour la kokokisa. Tokoyoka kande kelelo, mais bien aimé somo ekotaki na mokili. Kao ekotaki na mokili. Bongo mokolo wana soke salami bongo. Mais bien aimé yoso tuta tolo. Ngana sa ila kanzambe, ngana yebi nzambe, ngana jenaka, ngana vanda na kwenaka. Mais ndeko nzamba tinda yo sauvé. Akufi na lisumu. Bible lobi yopo kokota te. Bible lobi nanga yopo komona bokonza nzambe te. Totanga ki kuna na Romains 8 et Romains 5:8 mais Bible lobi mais Dieu prouve son amour envers nous en ce que lorsque nous étions encore de pécheurs Christ est mort pour nous. Babi nzamba zo la tsabo lingo na ekati na moto. Tango tozala ki na ba païen toyeba ki nzambe te. Christ a kufa ki pona biso. Asopa ki makila na ya motu ya pona ngana yo. Asopa ki makila na motu ya pona ndeko na moyibi. Pona ndeko na ndumba. Pona ndeko na ya milangwa. Pona ndeko na ya shege. Pona ndeko na ya suki drogueur. Pona ndeko na ya clochard. Azana posta na ye. Et loko biso toko senga eza nzamba fungola biso miso a révéler biso babi lorsque biso tozaki ba péché Christ est mort pour nous akufa ki pe pona ndeko ngana zoloba wana totanga ki na Jean 15 na 12 babi c'est ici mon commandement aimez-vous les uns et les autres comme je vous aime. Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. Balobi amour mon côté l'équipe munene abi commandement ya munene le kezake to linga na biso na biso alobi to linga na biso na biso amour moko elekite o ye Christ apesa ki vida ye pona biso ba mina ye Jésus Christ akumama azan Nzambe il est le roi de gloire
Il est le roi de paix. Il est le sauveur des hommes. Mais bien aimé, totanga ki makambwana nyoso ngana yo. Elobela ki kaka amour. Elobela ki makambo nzamba zolinga ngana yo tozala. Tobimi na de confinement. Elokoni yo yekoli. Elokoni yo kosala. Nini asiko bakisi. Na racontre uti na ngona nzambe. Alobeli yo nini. Nini abongise pa na yo. A corriger yo na nini. Mais bien aimé, tamsu totambola ki. Ngana tali mokili allure ezwaki. Ba eno ekotaki na kati ya mokili. Mais bien aimé. Oh Jésus. Mais bien aimé, to yo mi pesi pa nzambe. O sela nzamba solo. Cha mutu no mutu moto obundisa okoka yo. Même si on s'en va prier à mon côté, nous avons quoi s'en charger dans Moutouana. Mais yo cause à la pure. Donc Moutouana zo kaniselo mabe, yo ko kanisela kaye mabe te. Tant ya zondo ba mabe pona yo, yo ko lo ba kamabe pona yete. Yo mote manoise à la pire. Les justice na rétribution nzambe ye ekozala. Mais tu l'as dit que eza facilité. Oyoki ndekwa finganga, ndekwa tonganga, ndekwa salanga boy. Olinga ye, otikala ka kolinga yete. Pour motema ya mutu eswaka, motema ya mutu eza fragile. Mais à cause de Jésus, à cause de Saint-Esprit, soko sengiye akosunga yo. Mais bien aimé, nyonso koleka. Tomoni batambongo bakufi na Covid. Mais bien aimé, Covid est doucoli. Et que tu n'es pas permettre premier ministre et Mboko, mais bien aimé. T'as l'impolitesse de la mort. Balobi etikala ki muke, bakata ye basiga, badongola ye na nani na appareil respiratoire. Donc alinga ki pa kende. Mais ça qui na mapinga. Aza bakar corps. Azana bato babate la kaye. Azana makambo mineno esuku la kaye. Ngana otozaki de l'autre côté. Lorsque nous étions encore pécheurs, Christ est mort pour nous. Donc malgré biso tozalaki, nabanda kuna biso, Christ a obate la biso. A obomba biso. A osa biso ba malamu. Na bolingo na ye, na ngolu na ye, na nyoso na ye. Bien me boyo osa malamu epande kona ote pona ni. O inande kona yo pona nini. Tokoboya na pona nini. Tala to ça la différence hein. Kolinga mutu exacte ko koza la meilleure amie na ye. Soki mutu azali baku pona yo, okokyo linga ye, o approcher ye, ozana ye bien, mais o senga to cha ba limite moko. O keep your privacy. Oza mo mosika na ye. O ye baninga osola na ye. O ye baninga ozana ye, meko ina yende te. Balobi te ke to za ba close friend. Balobi te ke yo kendo kangama na ye, koma na ye ko tambola na ye. On lobi soka za na semence wana akangola mite, akoblesa ka yo lisusu. Balobi te botika la bami, mais balobi nde ko yina ye te. Donc zongi la lecture na biso, 1 Corinthiens 13. Quand je parlerai les langues des hommes ou les langues des anges, ceux qui n'ont pas amour te, nazama kele la pamba. Bible mtelobi yango. Quand j'aurai les dons du prophétie, la science de ministère, naza la connaissance, naza la mayele, nazo transporter même ma montagne na foi nanga. Ceux qui naza la mourte, naza kaka pamba. Babisa la charité, tu es rien. Na toi balobi, quand j'ai distribué, balobi même ba bien na yo, quand on distribué encore, ceux qui naza la mourte, nzamba zo mona ne yangote. Mais bien aimé, koti kate, baola mongana oto sala, lobeke na mo pamba. Koti kate on nzambe après to saleli nzambe bo front na biso ba dim na biso lobi nzambe a reconnaître a voter à cause ka ya mutu moko blessa ki yo o ebitelo konyezo animer mutu wana batu buso to boma na vie to bundisa na vie tamsu yete l'espace famille na omo bakoti na kati na epo bundisa yo soko sosoli medeneme yo bondeli pona ye nzamba okotelo a ocha silence na vie ya mutu wana. Mutu a juge kamalamu eza nzambe. Mutu a zwa kama décision o mokili ezwa kate eza nzambe. Mutu a ko lobelo bisika yo kokyo lobate eza nzambe. Mais bien aimé na makasi na yote. Bible ngelo balanga, ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais par l'esprit de Dieu. Mais bien aimé, ton outil na confinement spirituel et physique. Tu comptes bimi. Eza lo kwa bana Israël. Ba nyo kwa maki. Confinement, hein, et ça le quoi prison. Tout le baquet est prison. Parce que ma loué pesa maki abakoyo zone anda kuno anytime. Ba tout nyote ba zone anda kuno bakena.
Kobimeza limité. So police a monio dans la libanda de fois charge. Vie na biso koma ki limité. Ezaki loko la prison. Ndenge morope na masumu na ba idolâtrie ya ba famille na biso ya ba koko na biso tozaki lokwa to aki na prison. Alors nzambe wana ye akutani na biso papa na biso atei pendant un mois ka ya makambo ya molimo mosantu ayaki kofungola biso koyebisa biso de quoi nzambe aza capable ya kosala na vie ya mutu. Makambo nini nzambe akoki kosala na vie ya mutu. Eloko ni Saint-Esprit akoki koya kosala na vie ya mutu. Comment kotambo na Saint-Esprit nyoso na yeko yebisa biso. Alors so to chaki makambo na pratique eza lokwa lelo to bibi sikoyo na déconfinement spirituel to katisi mer rouge to uti na Egypte to zokende na Canaan eloko nya sika yo zwi eloko ni yo bongisi eloko ni eza na motema na yo oyo simbi omonika tuka na expérience na uti koleka ngana bilile loko boy. Mais bien aimé, ngana yo kozala mawa. Soki lo tozonga ni kokutana, tozonga ni kotambola, tozonga ni kozala, tozaka na makamna biso akala. Mais bien aimé, yeba ke un jour enlèvement pe et ko surprendre ngana yo bongo. Tokomone lo kwa sikate. Parce que on eza loko la première soin. Nzamba pesi biso loko la première soin. Attends ceux qui t'ont changé. Attends ceux qui t'ont apprendre le komoko. Tozo ba covid des airs bato. Tozo ba batu mutu ba sali yango. Mais tikanga na assuré mes bien-aimés. Na sena moyo eloko mokote ekoyi ya son nzamba zo terre. Eloko mokote ekoyi na mosena moyo son nzamba permettre yango. Nzamba permettre yango. Bon ba kansaka bazama ele, mais nzamba na kisaki bango azama yele ya mama yele. Yango na moment on nzamba sali biso ngolu. Tikanga na yo tozala ba un bon disciple. Un bon disciple de Jésus. Nzambe wana asimba mitema na biso. Atondisa biso na bolingo. Atondisa biso na unité. Toyebi ke eza fort, eza pasi. Papa na biso ba efforçons-nous. Toyeno moko kokate. Mo sala ngo malgré yo. Toyebi ke ozwa ba déception. Ozoka, motema no ebeba, motema no yinda, motema no elela, motema no mbona pasi. Mais zonge pas Saint-Esprit. Loba me voici. Saint-Esprit sunganga. Nazo kokate na koka kolimbisa muto te tala so lingo kolimbisa mutu bien banda osambela pona ye parce que muto yo kokaka kolinga te au moins la prière donc ata kombole bando matate mais so banjo sambela pona ye atelo bika nzambe pambola nzambe sale bolam au moins eloko ezaka na kati ya motema no e koma kolongwa yango moko male maledi so ki te senga Saint-Esprit na linga banda kolinga muto intel na linga raete. Babi, c'est lui qui crée en nous de vouloir et de faire. Avant de créer bolingo, en matissa bolingo la motema no pona mutuana, avant de tomber la bolingo, mais bien aimé to confondre te. Tobi bolingo ezate muto ba no bengo mikonyoso, beaucoup tana mikonyoso akabela kayo. Mais la motema na ye, azane loko na yo te. Ne papa la biso garcha malobaki. Keso komonie, ezate motema no beti mbu. Mais muto alinga mutu te, so amoni muto na motema ne e pasukaka. Tozo yekola ni connaissons en partie. Nous connaissons à partir moutaye biezate. Nande korabino na vandia. Ezate ke na yebi ngande espère. Ya on laksa bino de basalaka. Non. Nazo yekola. Nazo apprendre pe kande ka na on bana bino nga pezokota. Tam sukutunga na oza juger plus parce que na on lo bango. Jou wana film wana ekozonga. Alors on ebi ke nzambe wana asunganga parce que na okokate na makasi na nga moko. Na okokate totaka ki Corinthien mobimba balobaki makambo so to etali amour balobaki malobi kuna ka connaissons en partie nyoso tu balobaki babi la charité l'amour et passion babi la pour en plein de bonté la charité n'est pas envieuse babaki aza patient donc ata mutwana le loteyi ayo kité lobi oteyi ayo kité lobi okuno teyi ayo kité pesa et chance balobi amour aza patient. Babi azana bonté belé bolamu ndenge bolamu mokonzi la biso Yesu azalaki babi to zala ba imitateur Paul le biso je vis c'est plus moi qui vis c'est Christ qui vit en moi. Babi les charités ne se vante pas ngala lekiye ngade la loba so pa ngala leki la tei makambo ngala bimisaka yako kokapote nga modèle na latelaka nga babi te azawa se vanta kate muto azana amour. Babia ça la orgueillete. Saint Kelobi elle fait rien de malhonnête. Asala ke loko to ekozokisa muninga. Bible lobi o eboyi basala yo kolinga te basala muninga. So ke loko yo ke la kango pasi kolinga te mutu yo posala ngo mutu.
Quand yo kapasi ya yo kapasi wana peut-être kutu yo za na patience koleka ye ya za na patience yo za na mote yo ko yo kalikambu o melina o vandinyo eleki mais yo on est na motema akepeta musuko agir akepeta musuko tomboka akepeta musuko silika akepeta musuko sala likamoko o ekopesa nzambe lokumute. Babi, il y a 5 ans, l'amour ne cherche pas son intérêt. Et il soupçonne point de mal. Babi, amour a soupçonné un mal. Anenga talinga boy, ezaka alinga ngate. Modèle na moni la zolo ba c'est que ba tonga kanga. Omoni ba tubi bale ba otambola, ba balende ba otambola, c'est que ba olo ba kombola nga. Ne bien aimé faux archi faux, diable, hasard, père de mensonges. Hasard risé a okota peso ba ide moko bobunda na mutu moko bowela na mutu moko yo moko kanisa malamu omona ta musuma be mutu ana sala ote peut-être omona kuna vino mutu ana sala obolamu ne bien même mutu nyoso asala obolamu yo telemo bundisa e olingo linga te nzamba okota makambwana makala moto ezana mutu na yo parce que babi nzamba za juste bible dit justice na rétribution eza yaye donc mutu ana sala ki obolamu nzambe mutu asimba motema na sala obolamu to yo komo bundisa e mutu atinda ki asala obolamu mbala moko okota makambwana o défendre to éviter ko sana mabe o éviter lobi mutu o sana mabe awumela na présence ya nzambe ka lelo ko beta ye osani kamo moni ke lokolo stimbi mais juste babia okwe ya cette fois so ka ko itanga hotel aki azongi na makola nzambe aluki nzambe wana yo sorno ezala na ba basala kamabe na ba basala mabe mais bien aimé ezana ngo bisote ezaka ennemi na bisoto zaka ennemi moko ennemi akomeza na ngoka kadia ndeko non kabo asaka ni mabete ana posa mabete mais séduction soko fumwe di diable 1 mètre a ozoyo 100 mètres. So akote motema no akoseduyo yo akopanza bino akomema confusion akosisa bolingo wana na kati ya motema na bino aza mutu okotikele espace te okotikele tente okotikele nyonso tute soki makambo tokuta melio bande de confinement yo so changer ki sali eza gratuit ka na kombo moko na kombo tata te na kombo mama te na kombo yaya te na kombo leki te mais na kombo na Yesu Masia sali eza gratuit na pokwa la lelo okoki supo zonga kati na ye oluka ye oloba ke me voici papa na sala ki estepeli sécurité na inaki bato yo sana lolenge na yo o sana image no sana créature na yo nzamba sala kingelo côté mais de meto ba jalousie ba haine ba envie lo kone kota na mitema na sala ka diable aina molimo wa séduction no metanga yake pa ya Eve anakisa ki lokola limbie ayaka na maloba kitoko ayaka na séduction mais tangu Pierre alingaki loba na Jésus lui arrière de moi Satan afinga ki Pierre te afinga ki de loko ezaki na kati na Pierre donc ndi ko mona makanismo na kati e bandi ko se produit pona ndeko na yo o yeta mso ayebite o bandi ko ka pressentiment moko mabe loba arrière de moi Satan wana za mwana tata nanga Yesu asopela epe makila na ngomba Golgotha na ko ina ete na koboya ete mais na kobonde la pona ye mais bien ne so commence à ndengwana o mona encore kima muke Bible dit résister na foi ferme akokima mosika na yo amour tozo kendo sankana mebele to uta musika to le to sangani mais boye peut-être boza bino na matemu okuna za raison na okuna za na raison na papa na biso Gershom alobi ngomba na mbala yo okoma ngate ngape na okoma yote ya yonga na kozwate ya yepe muto kozwate mais anani séducteur wana pona nini to tikela ki e place on zaba bongisa pona yo qu'il pleuve ou qu'il neige okozwango on zaba bongisa pona nga qu'il pleuve ou qu'il neige na kozwango mais loko ni monguna salaka ayaka kokota semence na kati na ngana yo to yinana tant to ko yinana afin que ye a plan péché biso to mona gloire na ye nzambete mais ben le diable ça va raison mi balete et loko diable ayaka ko bundisa vie na biso kaka po alongola biso na présence en nzambe akimi sabiso tokende mosika ya onzamba lingi okota na destinée na yote ebeleme nzamba kabola butu na moi soko ndebi nzamba na capacité o kabolo na molili nzamba kabola mer rouge eke na deux côtés ko kauketika li côté mususu ma etika li côté mususu nzamba na capacité ya ko changer pe yo na molili
soki mutu wana yoki osambeli mpo na ye bible elobi so mutu azokazo ashite lisu kata lisu loboko me yo te mutu okokata nzambe ntongo omonaki ozosala befort ebele ayebi ndenge okabolo na mutu wana soki omoni okokate ozongi epai lobi papa na okoka te kabolanga na mutu oyo azozala okazo ashite mpo na nga kabolanga na mutu oyo na salue présence ya prophète tokala na kati ya line biso nzamba pambolo prophète tuse tokala nzamba salo bolamu yo yebi nzambe vraiment pambolo un homme de prière un homme de Dieu waza na kati ya line olanda biso nzamba pambolo na pamboli nzambe pona bomo ya mama Sylvine Jolie toujours ozaka na point nzamba salo bolamu osa disciple tozoya koyekola o lobi et ko changer ma vie na biso Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Azan nzamba kotika la nzambe. Na pamboli nzambe pona bomo ya mama Staël. Azan kana biso toujours la ligne. Mama tozo yekola. Ato yekola kolokola bana. Diable lingaka yo te me bien aimé. Alingaka ngate azaka na raison moko. Aya kolongola na nga yo. To kota na destiné na biso te. To mona gloire nzambe te. To palpe te. O nzambe akongisa pona biso. Mais as dans le besoin, oh yo zwina, oh abotola yo, oh yo zwina maboko nzambe. As dans le besoin botola yo, oh nzamba pesi yo. Mais ce qui yo kangami na nzambe on me bien aimé, akokote la yo. Ako changer oh yo. Parce que azan nzambe. Asalaka au-delà ma pensée la biso. Et si comme il a mouté comité, il y a yé komaka. Il est Dieu. A changé te. Ayaka kohiba, tu le qui chante 10 les voleurs, ayaka kaka hiba, a égorgé, a dérobé, pour kende. Mais bien oyo zui na mabolongo, mutu azaya côté le maboto lote. Compagnie kakate. Kozaka zaka l'intimidation de diable intimidaka mutu. Mais ceux qui ont toujours ma génie les anastés, ata intimidé le ata intimidé le lobby, ata intimidé le lobby okuna, jamais nzambe un jour à cause de moi na nae, a niveau et pas diable. Atike la kaende temps, nenga lobaki na Job, voici mon serviteur Job. Tika nzamba bete lo tolo et pas emoyi. Alors ba ke tala wana mwana nanga, tala wana oyanga, tala wana disciple nanga. Nzamba bete lo tolo me bien aimé. Nzamba kota makambu na yo. Anongisa yo. Et pas ba on nyonso bazo condamné yo. Et pas ba on nyonso bazo luka malheur na yo. Et pas ba on nyonso bazo luka kolela na yo. Et pas ba on nyonso bazo indigné yo. Nzamba kota makambu na yo. Pa pesa yo victoire. Asa nzambe le longa. Nzambe na bikamo. Mais bien aimé. Asa ennemi na biso. Dès le commencement. Akotika la kolinga biso te. Posta na ezale déstabiliser yo. Alongo na présence en Nzambe. Apoto la on Nzamba tia na kati ya bomo ina yo. Asa besoin contrôler vie na yo. Mais na nyonso wana. Mebele ngolu, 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 miséricorde Nzambe. Soko moni makambo ekuta melaki yo. Omoni makambo yo. Ebimisa ki libanda senga grâce. Biso toza na moment ya grâce. Toza na moment condamnation te. Toza un moment jugement, toza un moment grâce. Soko zonge papa, papa na bungaki, papa na kweyaki, papa na kokeli susute. A côté le makokota, a aussi sa makambuna yo. Nzamba pambola ma sœur Efrazi Mondo. Nzamba pambola yo. Pour la présence de parmi biso na poko la lelo. Nzamba okota makambuna yo. A kocha e silence, a kocha e chaos. Parce que Nzambe, asa Nzambe le longa. Tangu nani David Nathan qui koyebisa ye qui a péché David a discuté quitté azonga ki na makola Nzambe akende kolela Nzambe wana yango soutien na biso mukelo ezali la grâce de Dieu sa miséricorde makambo tolobi banda dimanche soko moni ekuta melio mebeleme kozala orgueil c'est ko tombola mapekate senga Nzambe wana pardon zonga pa Nzambe wana loba na sala ki mabe nazana besoin na yo. Bébé Nzamba boaka kalibanda te afin prodika kima akenda zwa kutu bomengo papa na ye même okola zonga ka papa na ye yamba ye. Priez lele la ye akosala emine pour la bomo ina yo.
Nzamba za contrôle à tout. Aza capable on se rattraper na onyo se mona ki ke obungisa onyo se mona ki ke ozanga onyo se mona ki ke bungaki nzamba za capable ya kozongisela o yango nzamba za capable ya kozongisela yo aza capable ya kopesa yo aza capable ya ko changer vie na yo aza capable ya ko salelo makambo minene parce que il est Dieu. Il n'a jamais changé. À cause de la Bible, aza mwana na motote ni moto pas kosa. Oh ya lobby et ça la kaouye amen. Les gens qui sont bolam, mais bien même pas encourager yote. Bon ya kapo ba décourager yo. Atani nga salaki. Et c'est rito le canala il fait. Et mon itelo ko lito e poye. Amon yazo az intéressé te. Na lobo ezote yama. Yazo intéressé la mine. Le loro lito poye. Ça c'est la distraction. Là ba ko tu sur la distraction pas ni. On raté. Encore tu as dit tu comme ça obima na o ezala ki primordial o ke domo na makambo minene salami mais muto o ke ne kala ba futilité o ke ne kala makambo mike parce que biso to sala c'est minene e kweya e longo na mabele e vanda to koloba makambo biso to e kolobela parce que yango nde but na biso ya kokutala mokona lelo bita dia bezande to lobaki kaka abimisa yo na destinée alongolo na présence en Nzambe. Mais Nzambe, nantela na prière, nantela lo sambo, Nzamba za la capacité, ya kozongisela yo nyonso tout, même oyo bayibaki, mais bien prière, et ça appareil respiratoire na biso. Donc moni bato babek babeli na Covid a, et senga ki ka appareil respiratoire pour bato wana bazonga na vie. Et si ko bungaki, masumu ekangaki yo, okotaki na prison, okokaki lisusu te, senga appareil respiratoire na yo, et ya gonde prière, oya ko bondela. Oya ko luka Nzambe, Nzambe a la capacité à restaurer yo, a la capacité à éclairer yo, a la capacité à ressusciter yo, a la capacité a besoin de yo surtout à kokisa pouvoir à tous les besoins des autres ngisa yo. Mais Luka on peut ngisa relation na Nzambe parce que Bible dit cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Nyo se ko pesa me la biso. Dieu la biso a sa possibilité illimitée. Et l'autre côté et bunga ka présence d'ailleurs. Il est le même hier aujourd'hui éternellement. Ce quoi ça la restaurer Pierre a la capacité à restaurer vie na yo. Mais bien mais Pierre a mon ka vie na Yesuki. A comme il pour la filer, a moni que est coquille. Mais Yesu masi a na vie na ye. Na minute muke a changer la vie na ye. Na minute muke a kambisa ye. Na minute muke a sala makambo sika. Tika Nzambe wana on le la dobela kibiso natina na amour natina na misère ya grâce na ye to ça va bon disciple a restaurer nyoso ebeba ki na vie na yo. Le quoi yo lingi ko se réconcilier na ye. Ceux qui ont diminué, on pousse les panneaux, à ça la capacité qu'on peut se bon moyen sika. Nzambe a permis que nous soyons dans la confiné. Autant que Kobima, Allah qui s'est dit que c'est un Nzambe a éclairé Misnayo. Allah tout ce que l'on connaît, on y a bloqué ça qui pour nayo. Oza qui confiné pour nani, pour mon amakambo sika. Tant Israël, basa qui confiné l'Égypte. Tant Babima qui, bamona qui Cana, mer rouge et pasuka qui. Makambo elelisa yo lo banzambe siko na besoin na mona mo na besoin vina nge changer na besoin na mona makambo sika na besoin oyo na kanga na kokisa ngo apeso sans sa vie soko comprendre kate le loko ya bengela yo a éclairer misu na yo ala kiso destiné na yo e loko nyo ko sala lobi pesa ndenge nini lobi abana na yo na bele me bima na distraction c'est loko diable azocha pour la ko dérouter biso na destiné biso pe na ba promesse nzambe. C'est la concentration. Concentration pas Nzambe. Oza la concentrer. Moutou aza ka concentrer. A s'occuper ka na vie na ye. A ki pa ka makambo abatute. Ata la kabo mo na ye. Lobi na nazaki nini. Nelo na komi anazaki confiné. Siko na bimi na komi de confiné. Et loko ni na gagné. Na okende wapi. Lobi na ngeza ndenge nini. Makambu ya tala ka yangwana. Osi lote ba notala ka vie ya batu. Oza na ta otala vie na yote. Bino bando beba e bando beba e bando beba e bando beba. Lobi okanga tata mwasi ndoki. Mama kulutu ndoki. Noko ndoki. Ndoka ndoki ya vie na yo. Ezalaki yo moko. Donc ya vie na ezaki yo moko eza ni tata mwasi eza ni ndoko eza ni parce que autozui eza moment ya grâce eza moment to luka Nzambe to sopa mitema na biso mais bien mais ngolu ongabe autozui lelo ya koza de confiner lobi so que lo mso yeto ebi so Nzambe opesa biso ngolu ana suso profiter nango ta msu lobi oza ngolu ana te ebele bazaki na projet belé me ba moni yango te
bakei ba docteur moni ba docteur bakei ba médecin ba nurse batamayele bakei mais bien les ngano son nzamba tiki biso to profiter na temps oyo eza lokwa batanyo so tuté loba nzamba la kisayo soka échapper on a liwa c'est que ça ni loko moko ya bonkisi pona yo loba na yo ningo yebe loko wana loba yo ningo yebe loko wana distraction eza élément moko kaka au diable sala pour la kolongola biso na présence de Nzambe. Jérémie fait 9 fois la biso, azana ba projet meilleur. Et le bibo yebi ba projet on Nzamba zana ngo pour la biso. Eza ba projet meilleur et donne malheur pour tous en expérience inani avenir moko meilleur. Alors sengaye ba projet wana e mona na vie na yo. Makambo wana e mona na vie na yo. O salela ye lo lengo ya so linga yo salela ye. O lukaye lo lengo ya so luka so linga yo lukaye. Zonge pa na ye, nenge David a zongaki. Tangu nata ye pa David, na psaume 51, mes bien-aimés. Totanga psaume 51. Na psaume 51, mes bien-aimés. Un kakotangi tina se. Tangu prophète David, prophète nata ye pa David, aye bisi bakamamabe asala kininga bomaki mutu. Po ngano pe to bomi batu. Bato yeso atinde ki biso totea ta musu misu bakufi na covid babi makila na bango eza na mutu na biso ndenge makila ya iri ezaki na mutu ya David alors babi tanga ye na 3 na 3 kuna lo na nini na 2 lorsque le prophète Nathan vient après David fit aller vers Bathsheba. Oh David et toi lui dit oh Dieu aie pitié de moi dans ta bonté selon ta grande miséricorde efface mes transgressions. Psaume 51:3. Tozonga to banzambe yokela biso mawa totosaki makambu na yote toyokaki mongongwa moyini koloni bisa biso kolo yokela biso mawa dans ta grande miséricorde senga miséricorde nzambe na vie na yo aya ko kangolo na miséricorde na ye aya ko sala yo bolam na miséricorde na ye aya ko longisa yo na miséricorde na ye. Mais bien aimé la 4, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Mais bien aimé to bonde la loba nzamba la veyo loba nzambe sukola nga na iniquité na nga na nyoso na salaki esika na yebaki makambu na yote ba amna libota na nge kufaki na sungaki bango te batu na pembe na nga bakufaki na tiolaki bango lelo papa Bernard lobaki ba chrétien to commission mutakufa lobi nzamba betie pona makambo asalaki nga mais peut-être azaki am fuya gadara amenasaki yo mais salut na ye esaki na nzela na yo peut-être azalaki femme samaritaine akina mibali 5 fane yo te ye kwatika kidumba mais yo lelo lobi ka kufi eza malamu pande ko yoke na ngate to koma banzambe to koma ba religieux senga nzamba purifier na makila na ye loba purifier yo na purifier laver complètement na iniquité na yo a purifier yo na 4 na 5 car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. Alors, la condamnation est au téléma liboso nanga, péché est au téléma liboso nanga, ma bena sali est au téléma liboso nanga, nzambe yo kanga mawa. Ne bien mena eki do na message à miséricorde, tole na miséricorde nzambe. So ki nzamba bateli ngana yo, to bimi na déconfinement o estili to bimi, et ça passe na quelque chose ngana yo. A bomba ka moto pamba te, ba le bien ko va serviteur inutile, servante inutile a ko boa ka yo na moto. Mais so ka bombi ngana yo, eza pongana yo, to sale la ye. Et ça pongana yo to sale loko moko alors kende tanga psaume 51 loba na sala ki mabe mokonzi na mona ki mabe na comprena ki makambuno mabe Yesu na zonge pa na yo salanga bolamu na sisa obi j'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux à sorte que tu seras juste dans ta sentence sans reproche dans ton jugement. Nanya falobi purifie-moi avec l'hysope et je serai plus blanc et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Mais bien aimé, otangi psaume 51 kaka mobimba. Okiti na ngoti na sekuna. Senga nzambe asalo bolamu. Senga nzambe akiti sa mawana e. Likola bomo inayo. Lobana nzambe oyebi ke osala ki e mabe. Lobana nzambe oyebi ke okunga ki. Ah Yesu yoke la biso mawa. Yo sa nzambe na biso. Kango la biso na mabe to sali papa. To tambola ki lolenge la yote. To tiola ki bato yoke la na image na yo. To mona ki baningo baza kurbe to tiola ki bango. To mona ki bato
bato bakufa babiki tolobaki ke masumu na bango mtebomi bango nzambe yoka biso mawa sukola ngana libota ona pokwa na lelo sala biso ngolu nzambe tomona ngolu na yo Seigneur tomona ngolu na yo sala biso ngolu po toza nzambe totangi na Esaïe 40 na 5 alobi alors la gloire de l'Éternel relevée au même instant toute la chair verra car la bouche de l'Éternel a parlé. Na Esaïe 40 na 5 balobi alors la gloire de l'Éternel s'est levée et à même instant toute la chair bakomona yebisa nzamba éclairé misu na yo on perd dans sous opportunité te soka tia mutu moko liboso no sauver ye asala ongolo mona apesa yo discernement ne papa na biso Bernard alobaki oyeba makambo nyonso po eza pembeni na yo ozala na temps nde tolobaka na lingala kezala na temps zala na temps oyebaki oyo aza amfona sauver so Jésus-Christ azalaki révélé te alinga mona mwasi wana azalaki courbe na temple te soki azalaki révélé te alingaka benga na mwasi oyo ya samaritaine soki azalaki révélé te alingaka kipe abenga na fu ya Gadara tala fu ya Gadara bati okange na tombo ngana yo baamona bakanga bango wapi tombo ezalaki pembeni ka soki akufi bakunda ye me mokolo Yesu masi abikisaki ye po basepela batomboki bakolo bangulu batomboki peut-être problème etungisaka yo famille elingi ozala bongo kosalelaka bango peut-être batia yo distraction po kota na destiné na yo te alors soki lelo komo sauve bato destiné na yo bapromesa nzambe kokokisama alors famille no bakosepela te yango lelo yo lobaki mais voici Jésus fumbola miso na nga na comprendre ndenge yo comprendre que mona ki fu ya Gadara ndenge mona ki moso azaki kube ndenge mona ki femme samaritaine qui azaki na mibali 5 o paza maladi nzambala ki soki mutona za maladi ana besoin yo sauver o paza na problème nzambala ki sa yo parce que son nzamba bimisi biso na confinement o medele azana likambu moko azolinga to sala na mbongo na yo na makambu na yo na misala na yo sala musala nzambe na 10 Esaïe 40 dit, voici le Seigneur éternel vient avec sa puissance et son bras. Il commande, voici les salaires, avec lui la rétribution. Barbie le Seigneur, tant que sale là, Barbie le Seigneur a une gloire, a une puissance là, a un salaire, peine à rétribution. Mais bien aimé, ça il a kanzambe pambate. Le samwe pour la kate. Babebe la kape panzambe te. Ozolona, to utabo kobuka mo. Bana no bakobuka mo. Bakoko no bakobuka mo. Tikanzamba fungwe lo opportunité. Omona batako sauver, omona batako bonde la pona bango, omona batako sala bango malamu, po ete lobi, il a kanzambe ekokisa na vie na yo. Esaïe 40 na 10 ndalobi que non la rétribution ezoya nzambe akofuta moko selon ma œuvre na ye selon misala oyo ye asalaki tika rétribution nzambe écoute mana vie na yo bola mwa nzambe esimba bomoi na yo car la parole de Dieu dit quand on tourne vers lui les regards on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre plus de honte aya na saleur aya kofuta yo saleur na yo aya kopesa yo oya bongisa pona yo après ko sala musana après ko sala concentré après ko boya distraction les distraction et aka ko éloigner na lipamboli diable ko mona lipamboli ne komi pembeni olingo simba olali na yo la muki ndeko mwa bengela tonga bandi ba kombo abatu alinga yiba yo lipamboli tam tu pesa yete diable lati ye kaka mutu moko yela koma solo ezanga tina tolobi ko boya yete me banda ko éviter ndeko boni a santé bien bana bien oza bien boni la muki malamu bo moko na benga yo na ezanga ngo lisumute okimi po yo bomba lipamboli na yo na 13 qui a sondé l'esprit de l'Éternel, qui a éclairé ses conseils. N'a éclairé un conseil à Nzambe mutute. Mututa ko ke fundo pa Nzambe ke on ngako pesa Sylvie Njoli, ko pesa Yesu sute, pa sa avec na mabe te, on Nzamba bongi sa pona e, a pesa e, pa bia zo ka conseil à mutute, mutupeta éclairaka, a éclairaka esprit na ye. Na 14 babe avec qui délibéra pour recevoir les instructions. 50 Nzamba lecture d'instructions. À quoi ça décaille? Babe avec Ndebiso to soit restriction yenda bi fidèle prière échangeaka prière restauraka prière et zo rattrapa ka ba retard yo zwa na vie à cause de distraction à cause de makambo zanga tina mais ce que tu ba genou na se nzamba za capacité ozondi selon parce qu'il est Dieu. Babi avec qui
sentir justice. Nous avons dit que Saint-Esprit Kambayo, a Okambo la sentir justice. A autant où ça vit, Babi l'enseignant la sagesse. Saint-Esprit enseignant la sagesse. Jacques Saint-Esprit Banabiso, Moutouazangi sagesse, enseigne pas Nzambe. Mais bien, mais ma Kamoto Oloba, sans aucune angote, au comprendre noter, 50 Nzamba peso sagesse. À quoi éclairer yo, au cause de sagesse, au quoi éclairer, au comprendre le temps, mais bien, le temps, Nzambe, Louko encaissé, Louko sala, Toton, il s'aba couronne, Nabiso, pour l'obi récompense, Nabiso, et ça la mounene. Balobi, Saint-Esprit, il fait connaître les chemins de l'intelligence. À quoi qui sont même les chemins d'intelligence. N'enoko tambola. Nabisu tabi, à qui vous comparez Dieu? Quelle image verrez-vous de son égal? Babi, vous comparez à Nzambe na nani. Image ni bo pesa kaye. Mais bien les grandeurs à Nzambe. Covid de limwisi mokili, Covid de bomi bato, Covid de koti bat na bandako, mais Nzambe azana mokili na pomme de main na ye, aza mitema ba roi na maboko na ye, babi ko comparer na nani, okoche égal na nani, Nzambe aza puissant, Nzambe aza plus que obiso to kanisaka, Nzambe aza plus que banganga, a plus que bandoki, a plus que batunyo sotu, ndoki oyo banga kawana. Ndoki oyo banga kawana vina ye ezala maboko ya Nzambe nganga oyo banga kawana vina ye ezala maboko ya Nzambe muto oyo mona kasuki sawana vina ye ezala maboko ya Nzambe bato ya mabeyo tolenga kawana vina bango ezala maboko ya Nzambe ezala maboko ya Nzambe Nzambe bongwani tene benene aki babe ko comparer na nani oko comparer monene na nani to komi ko kende erne biso komo suka na 24 balobi. Ils ne sont même pas plantés, non, Tokiti. Quoi qu'en a Isaïe 40 ans. Baobi, na 28, Baobi, ne sais-tu pas? N'as-tu pas appris? C'est le Dieu de l'éternité. L'Éternel qui a créé l'extrémité de la terre. Il ne se fatigue point. Il ne lasse point. On ne peut pas sonder son intelligence. Baobi, Nzambe Oyo. Bon, évitez que vous ayez connaissez, Alambakate, Azalaka jamais fatigué. Yo, osa fatigué, le ban je suis fatigué. Toi, babi, venez à moi, vous tous qui est fatigué et chargé. Babi, te ya pour na bambongo, après biso bongo, après ça biso kitoko, après ça biso bandako, après ça biso kobonga. Le ban zambela lembi nanga ba critique. Na lembi nanga ko ina batu, na lembi nanga ko finda, na lembi nanga ko loba mabe, mokondi déchargez-moi. Mokondi na lembi, mokondi na zoko kate, mokondi yokanga mawa. Babi venez à moi vous tous qui est fatigué et chargé. Ah Bible lobi na biso, Nésaïe 40 et 28. Babi ya lembakate, a fatigaga kete. Na 29 lobi, il donne de la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance, mes bien-aimés, to bondeli, bondela. Balobi après ça ka force na ba oyo balemba pa baza fatigué après ça ka makasi le kola aigle comme ça le kola aigle au kompumbo comme dikolo au surmonter les épreuves mais bien mais soko va une méditation au fandi na prière makamso bando surmonter au comprendre que surmonter mutoya beti so libaku pa kwesa yo eleki yo olobi le côté ba préparer kumo pona yo et ye petit poteau pour anini pour ça rempli mutoya ça rempli papa qui ça zobate la kati na ye baba tsama kambo zanga tetina la kati na ye yango Esaïe 40 zoba il donne de la force à celui qui est fatigué il augmente le vigueur de celui qui tombe à défaillance bon ba kweya bolemba batonga yo mingi ba chola yo mingi ba critica yo mingi ba déconsidéraka yo ba rejeta yo au soit ba déception ndenge na ndenge comment fatigué abi venez à moi vous tous qui est fatigué et chargé je vous donnerai du repos mais bien ne soko ya talelo nzambe na kopeso sous repos à côté le misayo à côté sur ma casse sika le kola ya bifle okosale na yeli susu o mekaka côté ya makate la olingala no mekaka ko sungande komo kwa finga yo on mesala ko bana mutumo ba loba no mabe mais lelo senga force tanga Esaïe 40 na 29 balobi apesa ka force et pas ba lembi ba kwei ba komi fatigué senga nzape wana apeso force na miséricorde na ye o sengi dia bo limbisi ye le la sala yo grâce o telema lisusu ne bele meto sukisi na 31 lobi mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force ils prennent de vol comme des aigles ils courent ils ne se lassent point. Il marche, il ne se fatigue point.
tobeteli maloba nzambe maboko, tobeteli maloba nzambe maboko na milolo, aza nzamba kotikala nzambe, aza elonga aza bikamwa, balobi mais ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force, ils prennent le vol comme des aigles, ils courent, ils ne se lassent point, ils marchent et ils ne se fatiguent point. Bon bachela kaye motema me bien aimé bayoki sa makasoni te baki makambangu balembaka te bakweyaka te parce que ya sans Nzambe Juda livra Jésus mais ya kenda liboso na ye tika te oyo basolukelo mabe ndenge kani kobongana kobongisa na Nzambe mabe wana ezonga kake pa na ye yango to bandi kobondela apropa makambo yo yoki loba Nzambe merci nambe merci na yoki yo osama lamu pesa Nzambe merci parce que il a envoyé sa parole et sa parole les guérit a éclairé yo na maloba na ye asali ngolo ye ba maloba na ye to betelie milolo maboko ye bisaye merci pona bolambu na ye pona olingo na ye mokonzi na pesio merci to yaki na libota oyo koyoka maloba na yo te pesio merci parce que ma maloba na yo eza lumière na sentier na biso lampe sur nos pieds. Merci Jésus pour le kito yoka yo. Merci papa tika te peuple oyo elongona nga mwana na yo tocha makambo ona misala Nzambe to tambwa na kobanga yo to linga yo Nzambe to se concentrer na makambo na yo vie de prière na biso comme état Nzambe yo bibo batale na kayo o renouveler ka force na bango okomisaka bango lokola ba aigle ba mataka pe ba lembaka te mokonzi pesa ngala peuple oyo makasi pesa ngala libota oyo makasi tocha makambo oyo en pratique papa na biso ateyaki mama berger aleki abakisi ngada ye na che Nzambe tokuyoka makambo oyo lokola makelele te mais tocha mona misala mais bien-aimé lobana Nzambe apambola yo akomiso prospère na oyo yoki mais bien-aimé lelo soto zokoma boye ta musupe kozanga mutu musozo ndima ote ete pa lekio na mbongo ya bala yo balate ya za kitoko yo za kitoko te ya za mula yo za mukuse ya za muke yo za munene lobana Nzambe apeso posa motema na yo banda ko bondela lobana Nzamba restaurer yo akomiso prospère akokisa posa motema na yo na butu na lelo afin que ça na capacité ya côté ya maloba na ye alwi ba batane na kaye bazanga kelo côté lobo zange lo côté lobana Nzamba pambola yo lobana Nzamba peso ba capacité lobana Nzamba telemisa yo lobana Nzamba salo olamu lobana Nzamba tombola yo lobana Nzambe ba koloba te Moïse zakili kukuma ye mtachaki maloba na monoko Moïse lobana ye acha maloba a capacité yo apesa yo oyo zangaki atelebisa yo afin que lobi o sale la ye na intégrité o sale la ye na force o sale la ye na puissance o sale la ye na oyo zangaki kwa Nzambe akotika la Nzambe mokota kokani na ye mokonza kokamwa Nzamba bule akuma mana ye libena kwa bobila lokumu. Merci Seigneur Jésus Père na ekotika libota ona maboko na yo nkolo. Merci pour yo bandaki na biso komi na biso na suka okuma mauzwaka nkembo na makambo nyoso zwa nkembo na mateya lelo zwa nkembo na parole ya lelo yo lobi bao batale na ko renouveler ka force na bango bakimaka balembaka te yawe oyo azaki na kolela pesa ye Nzambe oyo azangaki Nzambe kokisela ye oyo azaki na maladi Nzambe likisa ye oyo akangamaki Yesu kangola ye yo yaki ko kangola oyaki ko bikisa oyaki ko kata ba chaîne yawe na bondeli pona libota oyo o nyoso alandaki na life oyo o azangaki yawe prospesa bosenga motema na ye salela ye bolamu polobi atato wa monene na yo na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia o azamo kontipe mobikisi na biso o azali longa na biso azabi kamwa na biso azali nyoso na biso tika Nzambe capable o ya promisa kama c'est impossible possible apesa yo vie nouvelle ndengo yo ki makambo vie na yo changer o koma na ko vivre na ndenge mosusu na kombo na Yesu Masia a restaurer nyoso ebeba ki na vie na yo na kombo na Yesu Masia
apesa yo arépondre na babesoin nyonso ya vie na yo lokola yo ndimaki kopesa ta na yo tika ye azwa so ya ndako no mpe akokisa babesoin na yo nyonso na kombo na Yesu Masiya. Esika retard ekotaki na vie na yo à cause ya désobéissance lokola lelo yo yoki ye afe rattraper yo baretard nyonso ya vie na kombo na Yesu Masiya. Arajeunir yo esika nyonso motema na yo to elongi na yo bomoto no enunaki nzambe wana ya korajeunir yo na kombo na Yesu Masiya. A éclairer vie na yo esika miso no ezalaki molili nzambe akwesa bekai a éclairer yo na kombo na Yesu Masiya. Esika liwe ezalaki o nyonso ekufaki na vie na yo nzambe apesa ngo bomoi apesa ngo bomoi apesa ngo bomoi au nom de Jésus. Destiné na yo ezala éclairer na kombo na Yesu Masiya. Mes bien-aimés, tokomi na suka ya prière na biso nzamba pambola mutu moko moko na ndeki biso na butu na lelo apambola papa Gershom esika azali azongisela ebele apambola ndeko nyonso o aza na ligne apambola mama Bergère apambola Maidebo Antonio. God bless you my daughter. God bless you abundantly. God bless you. I love you so much. Nzambe apambola ndeko nyonso aza na ligne na lingi bino mingi. Nzamba apambola mayaya chérie Sylvie Nzoli. Nzamba pambola mailipasa Linda Kibalabala. Nzamba pambola yo pambola Salo Bolamu. Nzamba pambola Nokwa Bana Laurent. Nzamba pambola Salo Bolamu tele masuso sale la e. Nzamba pambola mama diakonesse Fifi Manga. Nzamba pambola mama ancienne Jeanne Langi. Nzamba pambola mama Nicole. Nzamba pambola mama Nene. Nzamba pambola mutu nyonso alandaki biso na poko na lelo bana ya résurrection le liboke moko. Nzamba tia makambo ya marche banzela na biso efungwama pe tomona loboko na Nzambe. Lundi toza na prière na biso à 24h o tosalaka dimanche à partir à minuit. Ti lundi na minuit tokosambela na 4h du matin, tokosambela na 12h, tokosambela na 18h, tokosambela na 0h et na 23h30 et le mona yemo ko papa na biso Bernard Gershom on a so saluer sika zali nzamba pambola e pour la privilège ko pesa biso ko travailler kati na tonga oyo kati na oyo nyoso tutosala nzamba pambola papa Gérard héros à l'ombre bomo na nga meza na bembi eza simalanga papa Shalom peuple de Dieu, c'est moi la sœur de la Kikala. Je viens juste vous interpréter ma chanson Sembois le Coco, juste pour vous. Jérémie 33, 3. Jérémie 33, 3. Jérémie 33, 3. Jérémie 33, Olingi ya benga nzambe benga yena Jérémie 33, 3. Oh éternel, tu désarmais, oh tikanga éternel, oh ya ya. Oh éternel, tu désarmais, oh tikanga éternel, na paso yo. Sembola Papa yalla bakeyo kosala, papa yalla bakeyo kosala. Unanene konela nangaya sila kajanga. Kolo baki binsoni nangaya kobonga nesema. Elikana moto lobe moto wakakufa. Elikana mama lobe mama yako zangara.
elikananga ye na chena yo elikananga teta na chena yo elikananga na chena yo elikananga na chena yo elikananga na chena yo Jérémie 33 Jérémie 33 Jérémie 33 Sembolara loboko Sembolara loboko Sembolara loboko Sembolara loboko Onasenga ke mwana ya wapesa ki asamele Ngai pena senge ya wapesa ngai ekina Ngai pena senge ya weko kisamba promese na bomoi na ngai Onasenga ke mwana ya wapesa ki asamele Ngai pena senge ya wapesa ngai ekina Ngai pena senge ya weko kisamba promese na bomoi na ngai Chikana yemba Chikana yemba Bolingo na yo ya ya nanga yo Bolingo na yo eleki nyoso Sembolara loboko Sembolara loboko Na Congo Sembolara loboko Sembola loboko Sembola loboko Na ba famille basa kolela Sembola loboko Sembola loboko Sembola loboko Na ba famille basa kolela yo Sembola loboko